nyonso alingaka mobikisi na bengi bino awa na Mes TV 243 Mes TV 243 kobukana te okomona ngai mobikisi okomona mwanze ya loyembo tala ndenge ya yembeli bino Mes TV 243 S'abonner massivement. S'abonner massivement. Mobikisi mwangai. Ah, tikizalaki elengi ya loyembo na yo na MS 243 tala esika bakomi s'abonner na rouge kamatali sapi oyo lembolelaka supu ya madesu tobika. Mbote bandeko balandia émission na biso masolo ya mboka avec humble serviteur que vous aimez beaucoup et je suis William le ministre de la presse alors toujours wana liboso na bino pona ko se pesa to tambola ka du jour au jour ko zone ba actualité makambo oyo tali mboka na émission na biso masolo ya mboka toza awa précisément na ville ya Kinshasa na commune ya Limete na 11e mairie bisika oyo ezali siège ya UDPS to kiti pona kosola na bana mboka likambo oyo ya gouvernement jusque là ça fait déjà 1 mois et demi gouvernement ezobimate ministre déjà à sa consultation mais le commune refréné tout calé que gouvernement est bimaté la possibilité nyonso mbote ba abonné à Mes 43 et joyeux anniversaire à la belle Rosie Tigra Mayaya depuis allemande bisika ezwami bino pe bino nyonso na tangité je vous aime beaucoup de moninga na ngai no côté na osenga vraiment na mo réalisateur a fongola directement tous bana mboka ba répondre na mituna na biso parce que mituna eza yanga et ya no eza ya bango mbote papa nanga mbote papa journaliste bonne santé bien na ngolo ya Nzambe kokino mami ko rappeler lisusu bana ya mboka bisika oyo tozali na mboka nini po émission oyo masolo ya mboka telamaka partout dans le monde. Merci papa journaliste na mutuna d'abord na banda ko se présenter na benga na kombo ya Didier Amba tozali na ville province ya Kinshasa Kitalatala c'est-à-dire capitale ya RDC zali ville province Kinshasa awa tozali na 11e mairie na base ya UDPS base ya UDPS oyo ki base bakosi ba ideo base ya UDPS mais biso ba combattant ke bien tozali na 11e mairie na université politique place oyo ebimisa batu nyonso omoni bakoma oganga na nzela ke lelo oyo soi-disant baza opposaka ya ye na mwasi na ye bauta awa na université yango université ya 11e mairie kombo nango UDPS soko beti caméra na yo kuna omona badrapeau nde eza kopepa okola badrapeau ya ambassade donc université ya politique yango na gauche na nga na 11e mairie parce que na droite na ngai toza na INPP ya l'État mais université ya politique ya Congo pe ya Afrique ezali UDPS eza na capitale ya Kinshasa na 11e mairie na gauche na nga balola caméra no omona badrapeau ambassade ya Emezo Pepa. Merci. Ok, pourquoi seulement université? Comment université de Pessi on va tango fachi à côté tout tango yemoko tel qui se cause à ça qui de université. Merci papa journaliste na mutuna na yo tomona ka moboti nyonso soki abeti mwana na ye abandaka azaka na souci mwana na ye banda maternelle ake primaire ake secondaire papa so nzamba asungi azwi diplôme na ye papa bengaka mwana fandisi olingi osala nini o papa je vais faire ceci cela papa tshembongo na ya je mwana nyonso akendaka université ntango yo papa otimeli na université eza na posa ya 3 ans 4 ans 6 ans natanga na yela yo mukanda oyo kosepelisa yo yango nde omoni UDPS tobengaka yango université ya politique parce que yango nde ezali université oyo ezali kosala bao nayebi so ke lelo oyo bakoma koganga na TV soi-disant aza sango mais alati nzambala na bible na lipeka mais na sese ya nzambala azalaka na ye moto ya politike na bato mosusu ozomona basa politike ya mwasi na mobali donc kote wana mato bango nyonso baza forme na université ya UDPS yango moyo tobenga yango kombo université ya Afrique mpe université ya RDC oyo esala bato ebele lelo bakoma bazwa capacité ya koloba na télévision ezali université oyo ozomona UDPS na 11e mairie oyo eza dirigé par président AI Jean-Marc Abondi. Ok, merci. Est-ce que vraiment
mokonzi ya mboka oyo aza lelo aconsidéraka bino bato oyo bazalaka pene ya université obengango UDPS olenge bodefandaka cause ya mboka bodefandaka vraiment makambo oyo asalaka mpe bozalaka contre antivaleur président de la république aconsidéraka bino. Merci papa journaliste. Omoni mwana moko te bakoki kobeta ye na famille na bango. Mwana wana lelo atangi akei liboso akomi moto abosana esika uta. Donc nakoki ko expliquer batu boye. Ata baba soki aza na zemi mais soki aboti ou bien aveugle boko pesela mwana na ye kombo jamais. Même baba soki aza na zemi aboti ata ebi koloba te mais akokoma ta na mabele pam komi batu baye batangi baba pesi mwana na ye kombo songolo pakala. Donc ezali passe na mutuna na ye akoloba soki président Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Mukantombolo sera à considérer à biso la main répondre au papa président de la République esika ozali na peso mbote mingi pozo landanga mwana na ya base président de la République a biso à considérer biso preuve et pas na bango zaka soko kia au côté à bomona mère azawana donc dès que tu as 13 ans to dekuna to dame badia danser na fufuna ndakala donc to tondi donc mère azawana papa esika za na parler de la nation na oya ayebi ke mama aza na limete donc soki alekewa ayebi ke baleki na nga bapeti na nga bana na nga bandeko na nga bazala donc pour vous dire que président de la République atikala kobosana jamais bakombata mpe bakongolais ayebi ke atika biso baleki na ye tozali awa na bagarde du temple sikoyo tokota mamako lisolo oyo ya gouvernement balobi Kabila azonga na ye kutu po nata na ye makambo oyo ezala te pe etika ata komela ta mokie te balobi est-ce que notre président azali na dictature te azali na s'imposer te akweyisa epo gouvernement eleka na kobima. Ça fait déjà un mois na ndambo et jusque là gouvernement ezobima te ezali nini bino moko bata IDPS moto freiner yango elongo na président que gouvernement ebima te to ndengeni. Merci papa Joël la motuna na yo naza moboti jamais nakobota mwana na nga abimi kaka boye tongo etali nazwi mwana na nga na memie natalisi ye moi na bandi kolakela ye mabe nalakeli mabe na kitisi ya classe wana naza papa ya ndoki biso na IDPS président Félix Tshisekedi auti na kati ya libumu na biso azali président ya IDPS te bolandanga bien azali président ya bakongolais nyonso balinga te soit disant baopposa azali président na bino mais malgré azali président bakongolais nyonso mais azali na libumu na ye place oyo auti source place ya botami yango nazotuta tolo université ya IDPS nde place oyo président Tshisekedi excellent Tshilombo awuti biso IDPS toza kobloke te parce que tosali 37 ans na Mobutu toye kosala 18 ans to 19 ans na Kabose Joseph Kabila Kabangi tobangaki na omote tobanda mpe kobloke te mpona koexplike peuple congolais biso IDPS toza kobloke te biloko nyonso soki baza kolamba yango naza kosenga na peuple congolais tozala na kimia tosali 32 ans na Mobutu bandawa bandaki kolamba biloko ebelaki nanu te moye tolia madeso makasi eza te Joseph Kabila ye awa ndeko na biso ntango akotaki tomonaki koya na ye na bikumba mbula me toyebi biso nyonso kobima ya Kabose yango avec président de la République Félix Antoine Tshisekedi naza kosenga na bapeuple congolais même nga nazoloba naza mpe na baproblème oyo engage nga moko na foyer nanga peut-être naza kosenga na bakongolais tokitisa mitema na se tozala na kimia toboyi ke lelo oyo tobimisa gouvernement après lobi président de la République aleka na télé po expliquer bino nsusu ke bablokaki nga basalaki boye tolingi biloko wana te ndomoni président de la République azali kotaye eloko na esika nango mwana na kombo na ye c'est-à-dire bazwiki yungulu batie masangu bazotamize nchenge nyonso ekotikala likolo me oyo ya bien ekokita yango nde mama Martha Kolamba po tolia po totonda.
donc gouvernement ezobima d'ici là dans un peu de temps bozomona gouvernement ya kitoko ya bato oyo basala nanu te lokola nga na yo parce que papa journaliste elingi nalaka oyo na gouvernement ezobima parmi bayeba kosala nga dide na kosala mais kokamwa te excusez kokamwa te tulongo papa olobi okosala na capacité nini na niveau nini boye na boye oyo nalingi osala congolais kosala mosala ezaka kozala na bureau te kosala mosala ezaka na base wana ministère te congolais nyonso place azoteka ata ndunda na ye soki ase retrouve na oyo ye asalaka eza déjà avantage même ndeko na nga azokumba moto soki abeti pampa azongi lelo soki otulu bato ya moto baoyo basombaka moto liboso recette oyo babandaka kosala liboso na moto nao baosala lelo eza sumbemo te seke bamoto ekomi ebele yango bapeuple bacongolais mingi baboyi kofanda na province baye na capitale ya Kinshasa yango bazolamba madesu mpa mama Marte soki ebeli moto nyonso akolia soki basani esili ata bakasa bakotyela yo okolia bozala na kimia gouvernement ezobima mpe bazobimisa bilongi ya sika bazobimisa bilongi ya bato basala nanu te epuis mpona bakiseloko moko mpona peuple congolais bazotaye na ye biso bazotaye mwana soki otindi ye na classe osombeli ye crayon soki bataye yango te moye mwana akoma eza te osombeli ye crayon osombeli ye gomme osombeli taille crayon soki otaye nde mwana ke asali bacour na ye c'est-à-dire baza kobwaka gouvernement ntango ezobima bazali kobwaka na bamandataire public na baministre mbala moko une fois pour toutes mpo biloko ebela motu nyonso alia so bomoni bokoka te boya ata na université nasombelo ata tshomba tshaka biola olia tshomba nini tshomba tshaka biola parce que nayebi so gouvernement ezobima bazolamba biloko mwana nyonso akolia oyo amoniki akokolia te aya na université na 10e mairie na fiske tshomba tshaka biola na kosombela ye akolia vraiment tu vas vraiment brancher coach na mai 243 bana mboka baya ko se défouler pour likambo oyo ya gouvernement moi question sur pona kabwana yo oza sûr que gouvernement comme a dit na 2022 que jusqu'à là gouvernement nous comme na janvier février mars yango peut que le pays aussi là et bimate mais aux assurance que au bout un peu du temps assurance wana okoki kodani na bandeko ba désespérer et to batuma baku ba ko penser que président alongwa azoma merci mingi na bandeko oyo baza kopense papa Joseph Kabila azonga na pouvoir nga na kolancer appel ya koyebisa bandeko wana omoni page soko so tourne monsieur Joseph Kabila Kabangi ayaki na tana ye asalaki oyo yakokai kosala bolandanga bien azofinga te asalaki na tana ye oyo yakokai kosala na minute ezali ta ya Joseph Kabila te na minute ezali ta ya excellence président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yango na biso nyonso bapeuple congolais tozala na kimia gouvernement ezali kobima na mikolo mibale misato ngai nazina no kapasité ya koconfirme te ke gouvernement ezobima na pokwa non mpo bacadre na nga même na niveau ya parti bapesi nga mbela ya koconfirme jour gouvernement ekobima te yango nazali kosengaka na bapeuple congolais bozala na kimia tomonaka ntango tobandaka kosambela na église catholique papa na ngai soki okula te mupe akopesa yo communion te mpo mupe apesa yo communion esengeli okula nanu batisimo nde bapesa communion yango nazosenga na biso bapeuple congolais tozala na kimia tosi tokotaki malongi biso nyonso malongi oyo nde consultation président asalaki mamalongi esili babatisi biso sikoyo tozela tokende molomolo tokula batisimo asima tolia communion do bakongolais botya mitema na kimia na mikolo mibale misato bokomona surprise ya gouvernement po président de la république makambo asalaka alingi bato bapiolola te nde tosolola bo tokosutoka mpe na 18h fimbo ebetami bore ebimi do bakongolais na ngala bino tozala na kimia bemba oyo bazoreve ke Kabila azonga en tout cas bobosala botourne page akozonga te akozonga te oyoki papa ndenge asina korépondre papa mosu aza awa akomeka mpeni korépondre papa okopusana boye okopusana mbote papa mbote ok toza awa précisément na siège na bino ya UDPS oyebi makambo oyo ezopase mpona gouvernement ça fait déjà 1 mois et demi gouvernement ezobima te baministre déjà asalaki consultation oyo esengaka mpo gouvernement ebima tant que citoyen tant que mwana mboka eloko nini okokoloba mpa likambo oyo ya gouvernement jusque là eza kobima te na banza nga na koloba boye
Je se présenter tout d'abord comme on Jean-Pierre Kassoula. On a question na kolobaka kaboy. Et si kanyoso tokende la bandako. Soki mama azali kolamba biloko. Akolinga biloko na lamba yango muweleka obeba biloko mayeleka te. Akolinga kolamba biloko na ye na ndenge moko ke mutu soki allié à sentir que allié biloko. Eza ndenge moko na gouvernement. Ko comparer tant oyo na tanga Kabila te. Tanga Kabila ezalaki na dictature. Kabila va ko imposer gouvernement. A imposer la ministre. Na tanga sikoyo toza na consensus. Oyo esengi ke mutu na batia mutu na sika oyo esengeli. Bakoki kozwa te ntaba batie na ndaka basoso. Bakozwa nta soso te batie na ndaka bantaba. Bakotia mutu na ndako na ye na sika na ye. Yango moni gouvernement batu bazala kimia, bazala patient. Gouvernement ebima oyo mutu nyonso akosepela pe akose retrouver. Ngai moko nazoloba na ba problème neti na musala ba uto longola ngai na kapela. Ti lelo na jour de compte te. Nazozela kaka gouvernement bima pona funda bango na jour de compte final na ngai. Tozala kimia bazolamba biloko ya bien. Bazolamba biloko ya bien oyo mutu nyonso akosepela pe tokozala nzalo tozomona oyo ekesila chômage tozomona ekesila. Merci vraiment pour nous répondre na mutua na biso tona bitasuka pour na komeka un peu ni ko clôturer directement na émission pas ko pusana o meka un peu ko répondre lisusu bana mboka bazwa d'éclaircissement oyo avec le kalisusu. Bonjour papa. Bonjour. Bonne santé. Santé zabe monsieur journaliste. OK. Okolobani ni pour likambo oyo ya gouvernement jusque là. Oza papa, oza na bana, oza pe na makambo ozo sala, musala pe ezo passer bien te. Le gouvernement tango bini ekosunga biso nyonso misala na bana nyonso ebonga jusque là gouvernement ezo bimate tant que citoyen okokoloba nini le peuple congolais za ko se plaindre za ko ba que non esengeli ex-président azonga pona yo kokoloba nini pona koyimela ya gouvernement jusque là. Merci papa journaliste. Et là on le baraka ndenge bande ko ba combattre ba tikoloba awa bato ba ko rêver na senga na pepe na biso ba congolais ba o ba ko rêver que le président o sortant azonga nga personnellement na regretter nango azonga na musala ni ya ko zongela a travailler à tout le monde a travaillé 18 ans tout le monde musala o asali ana mboka oyo bana ko regretter na muto o senga zonga na yebite. Mais, pour le côté, on a dit que pour le gouvernement, la population congolaise, base à la bandera nous calme. Tous base à la précédé. Tous les gens biloko ebela, tous à la calme, base à la calme. Gouvernement zoko salama, malembe, tokende malembe, tous à la précédé, mettre auto mona kia liboso. Petit batu mususu awa, mais bon, on a musala. Bafantire mobo mutu asali économie te bayote ministre économie maire okoma sur terrain asonga musala te yango biso tozokende malembe batalela ndenge premier ministre asosala makambo na ye yango wana namoni. Merci vraiment bana mboka pour la brancher coacher na mai 43 tout le monde peut pas se alinga loba peuple aza vraiment na kanda a dit que c'est assez déchaîné. Bote papa, bote monsieur le journaliste. Tout le monde a na siège UDP au moment de l'université. Au quoi nini pour likambo oyo ya gouvernement jusque là et j'ai bimaté. Monsieur le journaliste, et là on a obtenu le moko ezali que permettez-moi la meka kozonga mwa muke na sima. Tango UDPS a commis le pouvoir, il faut remarquer que il faut une partie où il y a mutema munene ya umelaka. Donc 32 ans à Mobutu, 18 ans à Kabila, ça fait combien? 50. On a 50 on a UDPS, c'est la makambu malembe. C'est UDPS qui donne la carte de pouvoir. Et puis la région a mouké, si on comprend l'exemple de la PSU, la région a sous mouké, UDPS a pouvoir de sa coalition FCC. Batubaloba qui mingi,
tokobalana libala ekokufa te ngai na yo lelo tozoloba awa président apanzaki yango après combien de temps malembe kaka idps oyo epanzi parlement malembe kaka idps oyo apanzi sénat nakanisi mes ingénieurs de comprendre na place wana pour na peuple congolais que idps na tête ya pays kozala pressé te parce que ezali gestion moko ya sika mboka oyo etikala komona bastratégie yango te donc yango nayebi sio ke parti oyo ezali en tête ya pouvoir asali 50 ans ya opposition donc azolamba biloko ya kitoko union sacré ezali lokola moto abwaki file ndenge ndeko nanga totu koswana donc président abwaki file na kati ya file wana tozwi mabanga tozwi bambisi tozwi biloko ebelebele sikoyo fo kolingola yango le gouvernement oyo ezolinga ebima ezali gouvernement ya union sacré oyo file président abwakaki sikoyo azolingola te tolongola bazelo mabanga banini nde sikoyo bajoueur oyo premier ministre alobiki na kotika plainte na ngai na kati ya gouvernement odon tozali si toyebisa eloko moko ya kitoko donc nakoyebisa peuple congolais bazala motema ya kokita tozobimisa gouvernement moko ya kitoko oyo tozokenda yango mbala moko parce que idps moto azali en tête ya pays oyo esali 50 ans na opposition donc akolamba biloko ya kitoko mpo apesa peuple congolais. Merci vraiment pour répondre na mutwa na bizaki et se répondre à kita ala na siège na bino de université à cause de bino. Merci na quoi na ressenga vraiment na monastère aza image et district tozali à IDPS aza vraiment image amona vraiment pour na ko éclaircir bato que to ça makambo o ka te que et le côté de sur le terrain pour na ko joa ba image na siège o ba mo bengango université. Donc le peuple congolais a se déchaîné ndenge à lobby pour le cambo oyo gouvernement to ressenga na mokonja mboka tango kolanda élément oyo on ekana komeka un peu kotala makambo mosusu oyo esengaki obongisa to obakisa po gouvernement ebima po etika kobetia peuple congolais mabakuba bameka kopenser mosusu na nsima likambo oyo déjà esi eleka. Merci na bino nyonso baka branché coaché peut connecter na MES 43 vous s'abonner massivement, vous serez jamais déçus. Et joyeux anniversaire à la belle Rosie Tigra depuis Allemande, ma grande sœur propre et personnelle. Mon attente nanga Eugénie depuis Allemagne, mon papa Cédric Zé d'Ambonda. Je vous aime beaucoup. Papa Francisco Motema, Pilar Mounou depuis Belgique, Richard Moulenda, Yamaoyo Mounou Motema, Stevie Abaïsia. Sans oublier à mon réseau privé et personnel Douglas Couture et tout le monde 43. Je vous aime beaucoup. Vous s'abonner massivement, vous serez jamais dessus. Et quant à moi, je vous dis bye bye.